Bonjour, bonjour, bonjour mes amis. Bonjour à l'India Patience TV. Bana maman. Bonjour, naïe vraiment urgent. Pour moi, na auto la muka. Naïe urgent. Naïe to solo la nabino. Lovi. Naza vraiment chargé. Non, c'est un pardon. Mais kalaté. Toujours zongi la makamde. Na epsa ki bino kaka ba classe na musala. Donc, tant fermé, ça te koya nanda kukulamba kubongisa kusala boy bikande mukilizo kitambula. Ça mon moment temporaire très difficile mais temporaire eleka. Boy bakana linga bino mingi boza awa na mutema na ito sola muke ba makambo bangambo musutu zo mema na mukili. Bangambo eto mema. Bandeko. Léo n'a pas expliqué bino mutu négatif. Mutu négatif, ça veut dire n'est pas habitué une personne négative. Français, une personne négative. Une façon qui une personne toxique. Et ça va makambu moko, et ça la passe. Et ça la vraiment passe. Parce que bandeko bazolela babi nanga babi ma patience mikolo ozokota te osa ba vidéo te mais solo to pesa yo kala mais ozo négliger to pesa na biso ma solo te mais kanga chaîne so za attente kanga chaîne pour chaîne il faut ba message ba nini vidéo ko ta tout le temps na pesa ki bino bota ande naza na makiete na lati lo côté na tieka ali puta nde na zala ka boy nga zala ka bonanda. Surtout net mulunge bandi bwende nazalaka bolimbisa mais to solo la kaka bande konanga to solo la bandeko boyebi ba conseil bomisa biso. Pero du moment penga patience na comment personne tabenga epsinga likambu patience solobini na vandika nye. Oh patience po anini ozolo bilo côté loba te yo linga loba poko loba te to loba nini. So to loba to kuma neti batamite ya mabe. To kuma neti bato boka ba jeto. Ndeko. Omoni muto yo zo akize ki afingi yo ki acholi yo azobo ki loba jeton. Problème eza yete. Problème eza yo, eza yete. Soki olingoye ba moto aza négatif, na yebisa bino eloko. Eza moto yo. Nano abandi eloko te mais azobanga déjà. Boyebi ba jara bato baza peut-être alinga voyager, na pesi exemple ki alinga voyager qui ne peut-être Dubai ndi bazoloba. Na oneng na so ba bien ke Dubai mais Dubai ya mo pe lisusu. Na oki kuna ki balesa ka bato banyei Dubai ya mo pe ba baby. Nano abandite, nano sombi biete, mais bandi déjà ko tia ba négativité. So moni muta modela na pembeni na bima kimamba nkende. Tia pembeni fo bato. Na yebisa bino baba fo bato moko 100%. Omoni mutu pozala bien na bato nyonso. Ozala populaire, ozala mutu moko acceptable, ozala mutu moko ke olingi pendo ozala bien, il faut yumo nanu ozala mutu moko positif. Obongola impossible na possible. Nga personnellement, naza mutu moko très positif. Na yebisa bino. Nga na sina transforma maini nini libanga na mapa. De yeso asala nga na sina transforma. Pour na mutu moko très positif. Si on sala eloko nanga, nazalaka toujours na foi que eloko ekokende pe ko sala nga. Na mutu moko très positif. Et puis mutu nyonso, amis, connaissances, amis sentimental, tous ceux qui sont à côté de moi, même bana nanga, tozala na ba ona ndako ba kwa kananga. Bana nanga so na ipsi bango likamuke ko salama. Ba ebike mama so lokwa lobi ko salama. Ata tozo passer moment difficile baza na kondima parce que ba mona makambo nyonso na biso bango kokisama. Nga mutu moko positif. Ndebo mona nga. Et à cause de ça, les lobino pe bozana bozola ndanga. Parce que non bete ya bino masura chaîne ya patience muke parce que ils appellent témoignage tout pe ça ka ba témoignage ba tout le ba ka mamba ba tuté. Ya pe ba témoignage. Ya pe ba témoignage photo lo ba.
Alors, ngai na sala chaîne, ça fait longtemps que na sali chaîne. Mais na zob sabino que chaîne et vanda presque 2 ans. Naza na 25 ou 75 abonnés. 75 abonnés. Soit na vu comme amitié, na zob ça abonne-toi. Na bando sala ba vidéo, na tinde la baton, na ba WhatsApp. Il y a des gens qui était clair avec moi, babi, continue à ma vidéo, je respecte, j'ai respecté et j'ai arrêté. Il y a des gens aussi qui m'ont cru, ceux qui ont sali 1 semaine, 2 semaines, à mon vidéo, ta komelinga, abima patience, en tout cas, mes collègues, ça va vidéo, te point, ah, na sala qui est dans la chaîne, mais na partagé, te, bandeko, pose, bato, le quoi, abiso, ba patience, bon. Et là, tout à tout le thème, mais l'an 2022, pose à battre le quoi, en tout cas, son amour qui est à 100, bâton bazar 20. Et puis pose au bango bazar rare. Nga sala makamo impossible, comme ça, possible. Parce que je mets ma foi dedans, je mets ma capacité psychologique, physique et morale dedans. Bon, nga sala makamo na bon. Na sala makambute ke na moni muninga osala, nga pena ki osala. Na moni munga lati bu nga pena ki olata. Na sala pe makambute ke na sepelisa batu. Je suis désolé. Au moins so osala mon kambo sepelisa mutu na expliquer bino eloko moko. Au moins tant yozo lingo sala likambo po sepelisa batu. Oko souffrir de konanga o tiko comprendre. Souffrance o bandoza nango yomo ka ndo lobaki souffrance uche. Oko souffrir makasi mwana mama. Ko sala makambo po sepelisa batu. Basala makambo a sepelisa batu te. Ato lingo sepelisa mobile non do sepelisa mwana oko souffrir. Et là tu mi pesi sacrifice pour na mutu wana. Alors moi je suis pas légère à batu. Et ngana c'est ça na linga batu mais na se sacrifier pour na batu te. Je suis désolé. Mutu a se sacrifier pour na batu zaka Yesu. Ngana se sacrifier batu. So na lingi mutu, j'ai même mes limites. Et puis sur passer limite na ngana yo to bibani. Ngalo kwa na beba na rate to silani. Pour dire de vrais mots. Alors, so wandolo ba ma patience mambozo le bela so to comprendre non plus ça un exemple. Et na mina ngamoko. Tozalaka ba ami en groupe. Ami na ngawana nzamba sunga ya zo rappel mobile bien. Azo pe libala bien. Pour ba lobi ba sepela na bénédiction ba toté ba to ba miter ma bébé so to sepela na bénédiction na ye. Toya epana ye tozo lia tozo sepela zo yamba biso to lia ka to mbela to sepela ndekoranga nga tozo kabela nga ata nazo sepela nazaka mutu mo na porta implice na via mutu soki oboyi conseil nanga yo moko oyeba menga na pesa na conseil nga toza mokonzi na ta chef na biso ya entreprise nga na pesa ki ba conseil ngata na continue na société sima to so na chef ponga ninga ba contacter ki o ba nini ba responsable nga so la directement na chef so na moninga na chef to so la lobelinga likamona loba chef bino ko fonctionnaire mais en tout cas ndenga na ebeli ba fonctionnaire bongo te en tout cas vérifier bien mango nazala toujours bongo na pesa toujours conseil mobu ata ya muke na vie mobu amina nga abando ya toujours ko se plaindre tala mbai nanga tala boy se plaindre ndeka to beta masulu ngala zo ipsai na binde ko nango zuli bala bien batela libala na ya liboso ya ki mamba ko bota na mobile nanga lingi to bota bana ngana ya famille biso za pauvre na luka vie na ki na ko bota te na pesa e conseil na binde ko na so mobile na bota bana bana ta yiti za bino mbali. Et puis mon bail n'a pas de misato baza mingi te nga soki ezanga yo parce que quand je me donne les conseils na mitia toujours ne biso ezanga yo na bota nanga pour mon bail na zana ba possibilité alingi yo soka sengi yo ba misato bo endeni ba mususu kutu mo bail apesa ki logo te alingi epete mais azo botele ba ne belebele na yo ndeko na nga ba conseil belé na pesa moi sa na nzambe na lola ayo kanga patience moi suana tango ozo pese conseil omona kaka ate boye bato baboya ka conseil abobomba ndeka na otwe sabino aboya conseil même pas na limite aboyi penza lobité
Patience ba conseil no anezo kota ngate ngana yake luka kobota bota na retard na vie bona na okena détail te za masolo milai. Bref résumé o eleka na eba asusa mamongo ba te ngape na déménager nanga ngape na mwamde na epsa bino na mama bi changer na yana mbuka msuka déménager na sala vie na ndenge na msu meto tika sola kaka ya mukuse masolo muka andeni ni bien to sola ka isusu ne to zaki avant te po bobi so bo vendre avant bo sola bien mais so bo komba téléphone na on peut ba nini ba réseaux sociaux et na on kala te mais à l'époque je non pas le problème ambakala à l'époque ba réseaux sociaux a été pour benga pe mutu ça 5 minutes ils avaient un bon délai. Alors, et si la ndeko wana mubala boya ye mbala bengana ye premier mutu ndeko wana benga 5 ans plus tard 5 ans plus tard mubala boya bengani ndeko wana mutu so benga bezanga na tongo we mami na efsanga ndeko akizanga ndeko bima patience ozando ke vinanga wa mutema be mabo ya souhaiter na vinanga ekoki alors ozando ke vinanga osepeli mubai nanga boyinga osepeli enjoy ne bangle baloba enjoy mubai nanga boyinga benganinga yo sepela ba conseil na yo bando pesa bomoni ba conseil de me me so bangabu bande kuna bobsa mabeninga na sali mabeninga na sali na pesi conseil aboyi asali mam na ndenge na ye baboye na libala abenga mutu liboso bando akizinga kezaki suwe nanga na ye ko sabi ko fa na bato négatif eza passe na vie deuxième solo entre parenthèses ndeko moko ayeke futa nini chambre pananga ndeko ana ye akutinga nazo éduquer bana nanga na wala tsamwa nanga mosi ke fasu ko rabasani avabima na wala ke soka sisi ko lia ifalo ko takamesa na wala ke avatwa la mukifa benda mbete ndeko akenda ko tonganga asala ba groupe ke no tonganga kinga na maltraiter bana nanga mais en même temps ndeko ana mwana na ye ape na mwana mosi ko mwana na ye awa na kati Espagne akoka même pas kosela mwana nini mukanda awa na Espagne atinda mwana ni na France mwana kenda ko zozemi na nini ivoirien moko français akendo zo métissé moko français to bomba kaka métissé moko français po azwa mukanda mais mwana ne ya na poto na âge ya 3 ans so 4 ans atika kosela mwana ni mukanda te ngana zo maltraiter bana nga pour nous la sabana nga bonne éducation sur la mukina tongo il faut a bon sambetune mwana nga avabi alinga aye allié fo lokota basai na sukola nazo maltraiter nazo tinda bana na wala kisaba nde bala sala ya misa na maltraiter bango ndeko na lobela mukili mobimba ngai na ibate bokutu na bobi passer so yebi ndeni nde na yebisa nga faina zalakanga funa zakana chaîne ponga batu baya ko yebisa makambu gratuitement ndeko moko ya mwasi soit disant na bando kanza peke aza proche na ngatu bando so na ebi mukolo moko na masolo na yebise nazo pese pe conseil par rapport ya ye na comportement na ye na mama na ye bazai na mo ba tiraima ndeko wana mwasa bwa kelinga flatcha po ani ozo koloba boy yo siko so batu balobi ki maltraiter bana na yo o sepela vérité na escalier komi bien bandeko to pesa suba tu conseil ngana wa pesa conseil par rapport à effet ngana moni yo loko zano mutu aketo ono mutu azuwa ono mutu négatif yo komo boa kilanga ba benga ni jeton ngana boa kili yo jeton tena ko pesa conseil ya wana zo yebisa bino moni mutu so azo akizio loko komitungisa mate yende mutu ana zabomu yo zano bomute ya mwana zo yebisa bino makambo na webisa bino infectaka moni mutu négatif a infectaka makasi mutu négatif akotino na koma mutu négatif akosa iso ya accident mutu négatif akoya akizio na nyoso akoiko akizio na nyoso osala ki bolamu 80 osali mabe 20 akwa akizio na nyoso eza faute na yo te eza faute na ye
bomitumisa mate mais boyeba ke toza na bato négatif bana na yo mobali na yo famille na yo tata na yo mama no bayano baleki na yo bango tout négatif yango wana lelo nasali video vite fait nayebisa bino bato ya négatif batondi na kati ya vie na biso epuis enfektaka oyebi moto ya négatif nafungola nini parenthèse mosusu ya grave moni moto ya négatif moto ya keto moto ya zuwa so olingi oyeba baa bato mo base plaindra trop chaque fois so abengi nazo comprendre te omoni mobali nanga vraiment makambo azosala nao comprendre te omoni mwana nanga makambo azosala nao comprendre te oyebi chef na biso bacollègue nanga aza mutu moko toujours bando yako ye mutu azoyelo makambo na ye nde nazoyebisa bino aoyelo makambo na ye mpo yo opesa point de vue no mais ntango yo opesa point de vue na yo elongwe makambo na ye komi ke yo nde eza basue na yo nde ozobwakili bajeton bandeko na bangi mokili topesaka baconseil mama yanga mo bana pour la grâce de Dieu nzamba osala baoke no bien pour la grâce de Dieu parce que na sali befort nyonso place yange suki nzamba bandaki na pesa bana nge pa nzambe tous les jours nyonso oyo nga na salela bana nga eza maltraitance te eza o ba parents nga basalela nga te o na souhaita ke ba parents nga basalela nga te na lakisa ngo bana nga po o nga na rata bango bazwa première chose po bana nga baza plus pressé que loko nyonso deuxième chose bomoni nga na vie na nga mutu tu ayaka pembei na nga so botuni Willy Muteba botuni papa André na biso voisin na nga botuni mama Karine Sanza botuni nani ndeko na nga Dadi la patrona na camarade na ngai ma jolie ma camarade mon bien-aimé mon amour camarade na ngai solo Nana la diva la patrona aoyebisa bino ngai mututu tunaka nana benga nana patience azaka ndenge aoyebiso tuna papa arrivé aza mobala nana baba patience awana mutu tala bato na oyebisa bino eza bato liaka na bango tomelaka na bango tovai na bango plus de 20 ans tous ensemble bayebi nga bien nga napesaka bato eloko nga mona nango te je donne plus que ce que j'ai. Ça veut dire que ceux qui ont des opportunités, je vais te conseiller pour tes biens, à condition que au bout y a un conseil. Ngaza na mtu na pesa watu wa conseil te ya mabe. Que o na zaneti keto neti na boki lo jaloux. Et puis na mtu moko direct. Et nga ndeka na mtu j'ai eu beaucoup de problèmes avec des gens, beaucoup dans mon passé à cause d'être une personne sincère, franc. Ndiba français ba. Parce que là, si tu me fais mal, je vais dire, je lâche. Et puis, dans la facile à relâcher, les moments n'angab. Si on a moni pas ces heures quand on a lâché. Ngatala n'angaba douté. Au kumisanga, au critiquenga, au linganga, yomoko yebanga linga mutu tout azara pembe na. Et on a tangé bino baton na nyos. Au bazara pembe na ngaba sola na. Moi j'aime les gens. Je t'aime. Tout ce qui t'arrive, et puis ça m'a passé dans mon thème. Parce que tu ne comprends pas. Ce que tu kadi tata m'a passé en France, ça veut dire parce que vraiment que azawara fiona baluba na ngai na linga ba problème te premièrement na ba miti na na créer ba problème te deuxièmement j'aime les gens avec tout mon cœur. So na moni muto azokanga mananga tazoya na détentionné ya mabe. Je vais faire attention avec lui. Je vais attirer son attention. Ça veut dire que na kozalawa na pona ye. Bandeko nanga, bokeba. Bato négatif, bazobelisa bato. Bato attention, bazotina bato na bopito, bato bakoma ba dépression, muto négatif akwa akizio likambu moko ya lokuta oye moko tellement aza makanisi mabe. Ye moko a créé kiango, ye moko asala kiango après ayeko tia yo. Ayeko tona likambu wana. Mutu négatif aza mutu mabe makasi pour la santé. Aza mutu mabe pour la santé. Mutu négatif ako kosolo likambo boyo moko vandi obi
est-ce que likambo na comme inconscient okoki même ko croire que oza na dépression nzoko oza na dépression to oza no bien maman tata oza no bien pour moto négatif azo créer le ba problème nga za na ba on a yebi ba on bien ba kako créer le problème yo yepo o lukaki meno tout ne mo likambo créer le mo brisque pour aux annettes décourager moi annettes yende za na réseau yo ndo za na tort mais ne t'en fais pas. Tu n'as pas, c'est pas toi le problème c'est lui. Le problème c'est lui. Ndesiko, nga personnellement, na zwa maele, na zwi pe na zwa maele. So na mono za muta ketu, muta zua, muta ba problème, na ebi limite ni na otela. Bozo ba limite pour infecter santé na biote. Pour obanda ko vanda na boyebi de dépression banda tamba akize ke ozandumba oyiba ki ozoki mwasi nanga odraka ki mwasi nanga obenga mwasi nanga na minuit ou bien bazo akizio na likamo ko bitina te tinda mbongo te kabaka te bona bo yusko soza conseil ki babaka mona tu yo sala ka tu ebelo konesa eko déranger makasi nga zo ça vient même dans ma propre famille. Sans blague. So na yebele ko za mutaketu. Ndena otia musika. Pour na santé nanga. Ata so zolo ba ezaka neti baloba lokwa télévision to radio zolo. Mo télévision sur radio ba yo bando ko répondre radio to télévision. Bokeba. Parce que na zuba rapport ebele bande ko ba leli. Ya on a pesi nos propres ni na on pesa no exemple na ko pesa no ta 100,000 exemples bande ko na ngai soki ozo kanisa mabe yo ozo kanisa ka batutu bakanisa net yo ça veut dire que tu as un problème luka no problème na yo moko o régler no yo moko luka no o mi bongisa kwa akize no batute mama sala kinga boy tata sala kinga boy banko kwa sala kinga boy non ezana bato ba parents na ba abandona bango na 6 mois na 1 année na 2 ans mais kaka ba parents na mutu wana koli asombeli parents na ndako asombeli immeuble pe aloba ngote est-ce que yo ba sala ma be plus que mutu wana ba abandona na 6 mois obi ko abandonner mwana ndenge zala ozala tato ozala mama ozala obi ko abandonner mwana ndenge zala ngana bokoli wana ngame na comprenaka mwana oba abandonner eza pasi. Pour moi, on a comme 50, tata comme ni, azana besoin conseil à parents, azana besoin attention à parents, on a besoin aide à parents moi na kola ate, pour na batu mukili mobimba. Et moi na koli, mais yo moko para moi na kola ate. Pourquoi? Parce que be erreur yo salaki. Ba makambo yo ebiki ko ele mabe oza toujours na pour conseiller, ozala toujours wana pour ozala pour na ye. Bande ko na s'il vous plaît. Sozo mona muto, zo créer un métier sika. Moni montoyer ils a conseil gratuit pour déjà les passer tout est déjà nini to bois qui a déjà to bossa mais à partir à lui ils a conseil gratuit son moni montozo et pas na ndeko nanga sala kingabu moi sinanga sala kingabu camarade nanga sala kingabu noko nanga sala kingabu papa li nanga sala kingabu mutu wana ndeko nanga obanda kuto relation na été tia ika place à sawana ko poussa na souplicité. Pour l'objet ezaki ya bandeko, l'objet ezaki ya mobile, l'objet ezaki ya ba ex-camarade, lelo ezayo. À bon attendez, salut, je vous aime beaucoup, abonnez-vous sur votre chaîne Patience TV. Na epsi bino ke bozana ba surprise, na été on a epsi bino to changer rythme. Bino moko bo mona. To pesi gros bisous par Nana la diva la patronne. Oh vraiment bino moko mona ba surprise Nana sali moninga solo. Toza a besoin. Pour clôturer, pour finir, oyebi muninga mutu aza toxique ou négatif ou aza mutu ya mabe. Quand lui il a des problèmes, abengi yo, ayebisi yo a problème na ye, ato oza na mingi te, ato oza na mbongo te, mais tu prends le temps oyoki ye, opesi conseil ovaye na ye. Mais tant oyo comme on a un problème, bimisi problème n'est pas mutuana. Au lieu ye mutuana aya. Aye bisa ok. Nana mbongo te mendeni mamba. En tout cas, est-ce que ça marche? Zala courage. Ce n'est rien. Le quoi toza mbongo te zala ka kimia muso nzamba sali to zumbongo. Soutenir yo psychologiquement ou moralement. Mutuana kimio. A créer le loko moboy. Pour attirer espace. Ça veut dire alingi même pas yeba. Ce problème na yo zaki solutionner ou eza solutionner te. Ndeko nanga
yeba ki mudwana aza mutu azana vina te longola ye bosa na ye aza mutu mabe a mutu a profit a mutu intérêt ayeki mutu po a détruire ayeki po a détruire. Donc c'est ça quoi. Dans ce ça nous vérité, ça nous vérité. Ça va conseil. Il y a un truc comme ça on peut ça conseil pour so pesi mutu conseil privé makambo kweli malgré ya saleli conseil na ote. Mais tant makambo kweli mutu liboso akize yondo kinde yo mutu conseil. Ya ngona to boy to makaba to mabe ki to la ki la rabatu mabe to suita mabe to sala su chaîne Patience TV. Tout ça là yo ki aso lingi ozuso lingi obwaki. Alors je vous aime beaucoup, gros bisous. Gros bisous, papa Sami, président Bala Libanda, Oumela, tonton Romain à Zaragoza, Kalaté. Tout ça, une surprise de quoi, ma belle Zaragoza. Made, Made, la grande dame. I love you, Made. Made, Natitus, Mireille, Kenny. Bah, mina nganyos à Zaragoza, ma passi, la grande dame, la patronne, ma passi, Tozalawana, maman Hervé, Tozalana, Kalaté, Nambukanao. Tozo qui Kalaté, Toza Kalaté dans Zaragoza na compte ya la diva. La diva bi Kalaté. Azo memena no Patience TV na kati ya mbe na bidodo. Bozela. Na Nancy, Angèle Nancy. Ma bien-aimée, ma jolie, ça fait longtemps na na nouvelle na ote. Alors bino nyos mande kwa Zaragoza, ne totomboli sunani Kadhafi na ozala wapita madame ya papa Romain na ozala na wapita papa Guy love you papa Guy to ozala na Kalaté tozozala Kalaté na Zaragoza toyebisa bino date te mais makambo ba billet ba réservation et c'est salami donc tozala na Zaragoza Kalaté babi papa Patience yo Zaragoza ko sa ka ya mais cette fois-ci nebisa bino cette fois-ci toko la bino na Zaragoza na makasi ya nana la diva donc yangona to luka bato bongo oui baliaka na bato na yo na tanga pasi oleleli baninga tango po ozwi kabolaka na bato olelelaki bango eza te ke yo na tanga nzala to na tanga ya bourrimento nde tolobaka na espagnol na tanga nzala to na tanga ba problème yo ye osolo lobisi bato 5 ba conseil bato mukonza mapamboli bato wana bakomi ba premier nemino ndeko na okoma musika na vite ndeka nzamba sa ya mukine I love you. Je vous aime, bandeko na ngai so Zaragoza. Nani musu na bosani na Zaragoza na kanisa nani na bosani. Papa japonais, les japonais. Papa japonais zela biso. Tozo ya mboka no Kalaté. Babi oza boss please. Donc tala kaka a besoin ba sponsor net bino. To ya papa japonais zela biso na Zaragoza. Gros bisous à vous bandeko so Zaragoza to zalana bientôt na makasa na la diva. Ndeka ezalaka je vous aime bandeko boki ba personne négative ngana sina kutana bango 1000 ndena pesi bino exemple baninga ba connaissance ba proche ba chéri tout na kutana na bango de ngana zo kebisa bino déjà so moni mutu abona vie na onde kunanga mikimela ka po eloko nezaka contagier eloko nezaka contagier pourtant ya ba no salonko yo po lingo salanko tant que yo zana mutu en côté et simbate amemi na monde za yote okomi perdu ba komi o dépression o tension mais là ba ki sa tension na kebisi bino. Alors abonnez-vous sur votre chaîne Patience TV, commentez, aimez et partagez les vidéos, c'est votre chaîne de Napsem no botiara j'aime, bon commentaire pour chaîne za bino. Love you, bon dimanche. Nzamba sunga bino boza ni menabi boza na surprise. Ba surprise e banara semaine prochaine. De l'autre aux âmes qu'on y l'autre à dimanche. Donc à partir déjà à mardi, mercredi, jeudi, vendredi, moi déjà ba surprise na bino. Na simno été nzamba tombo libiso. Baba son nzamba longolio ne sika mobo komi tout santé a komemona place mususu meilleur babi projet nzambe liki nzambe. Ba projet na biso échoué mais nzambe eye ekokisami. Allez, de bonnes choses, bisous et des je vous aime, love, bye.